Bama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tozali ke bapapa balobaki ete oyo elobi oyo komona na Nkamba mokili mobimba fo balanda yango. Alobaka mpe alobaka te. Tokokokisa biloko wana tokokoma alobi nini mpo ebima banani bakobimisa yango. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Actualité de Nkamba dans différents programmes. L'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible massivement car le meilleur reste à venir. Sur Presqu'île Nkamba officiel. Dès et ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Nkamba officiel, la direct, c'est maintenant. Tozala na esengo, bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso. Oya liboso mpo na kofungola biso libondeli. Toyoka liloba banda na nzembo ya liboso bayebisi biso wana papa dirigeant ya dirigeant chorale de dirigeant na oyo libondeli tozopesa na oyo moteyi akotangela biso psaume ti na suka tokoyoka maloba ya banzambe na biso. Papa misala ezali mingi bana na yo ya bientôt bakobanda koyemba ba groupe ya ndenge na ndenge ti esukaka na jeteki na esukaka na faki nde mateyi ebandi papa Nzambe na biso bongisa mingongo bapaya bakoyaka mingi sango ya kimbangisi etamboli mokili mobimba 105 ans ya maseki te ville sainte oyo eyebaka leta te esili koyebana Bakokuta biso ndenge nini? Bakokusa biso na bandako mokolo ya yenga ville sainte. Balobi ville sainte mokolo ya yenga bakokuta yo na ndako ozo kosala nini? Kosokola basani to bilamba? Lelo mokolo ya ngani ya Yawe topesaka yango mobimba epa na ye banda na ebandeli kino suka. Nzambe wa banzambe nkolo wa bankolo papa. Papa pasteur atelemi akosimba zamba monene Akotanga kotanga eza na likambo te mama likambo kolimbola lata papa banda ebandeli kino suka soki toyoki tolei tosilisi papa tokozongisela ye matondi ebandeli ya programme oyo baza nani mosika muyini satana asalaka makambo na ye akokangisa kangisa banzela papa Simon Kimbangu Kiangani me lelo eza mokolo ya ye Ezali ya kotala ba malade te, ezali ya kosala misala te, mais ezali ya kokumisa yo. Nde tosengi yo papa ozala na biso elongo banda ebanda ya programme mpe suka na ko misato ya bule, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, tokosengelaka monso. Amen. Sika boye tozali kotanga na nzembo ya Bayuda, nzembo ya Bayuda 85 du premier au troisième verset. Nzembo ya Bayuda 85 du premier au troisième verset. Kotanga na biso ezali boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Yawe asalelaka biso bolamu. Yawe, osalelaki biso, osalelaki mboka na biso, mboka na yo bolamu. Ozongisaki bato ya Yakobi oyo bazalaki na bowumbu. Olimbisaki mabe ya bato na yo mpe olongolaki masumu na bango nyonso. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Sika tokoti na molongo ya bayembi. Bayembi to eviter ba temps mort. Tolandelaka ndenge mokolo ezali. Merci mingi. Noele. Kemba kwetu bana utukele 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 Yerusalemu. Kemba kwetu bana utukele Yerusalemu. Kemba kwetu bana utukele Kemba kwetu bana utukele Yerusalemu. Kemba kwetu bana utukele Kemba kwetu bana utukele Psaume 85. Hein? Psaume 85, 1 à 3. Exode. Exode 21 à 17. Oh, Noël, ndenge Nzambe alingi kokata likambo na ye. Botala ndenge Nzambe alingi kokata likambo na ye. Esengo mingi, bana bozala na esengo mingi. Mingi, bana bozala na esengo mingi. Botala ndenge Nzambe alingi kokata likambo na ye. Botala ndenge Nzambe alingi kokata likambo na ye. Esengo mingi bana na ngai, esengo mingi, esengo mingi bana na ngai, esengo mingi. Kotala ndenge Nzambe alingi kokata likambo na ye. Kotala ndenge Nzambe kozala na esengo mingi, kozala na esengo mingi, kozala na esengo mingi, bana bozala na esengo mingi. Kotala ndenge Nzambe alingi, Nzambe alingi kokata likambo. Ebana, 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 kotosa mibeko po ete bolonga mokili. Kotosa mibeko po ete bolonga mokili. Ebana, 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 kotosa mibeko po ete bolonga mokili. Kotosa po ete bolonga mokili. mibeko kolonga mokili. Sika boye tokomi na eteni ya kotanga mibeko zomi ya Tata Nzambe oyo apesaki Moïse mpo na bana ya Israël. Nde tokoya kosukisa na 12 precepte ya lingumba na biso. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Mibeko zomi. Tala maloba oyo Nzambe alobaki, Ngai nazali Yawe Nzambe na yo, oyo abimisaki yo uta na mokili ya Egypte, epai wapi ozalaki na bowumbu. Okozalaka na banzambe mosusu te bobele ngai. Okomisalelaka te nzambe ya ekeko to bililingi ya biloko oyo ezali na likolo, na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Okogumbamela yango te mpe okosalelaka yango te. Pamba te ngai Yawe, Nzambe na yo, nazali Nzambe ya zuwa. Napesaka bana etumbu mpo na masumu ya batata na bango, mpe Mpo na masumu ya batata na bango, na molongo ya misato mpe ya minei ya bato oyo bayinaka ngai. Kasi natalisaka bolingo na ngai kino na molongo kino na molongo ya nkoto epai ya bato oyo balingaka ngai mpe babatelaka mibeko na ngai. Okotangaka nkombo ya Yawe Nzambe na yo mpamba te. Mpo Yawe okotangaka nkombo na ye na makambo ya pamba te. Kanisa mokolo ya Saba mpe bulisa yango. Okosalaka misala na yo yonso na mikolo motoba, kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya Saba ya ngai Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosalaka mosala ata moko te. Ezala yo, mwana na yo ya mobali, mwana na yo ya mwasi, mowumbu na yo ya mwasi, mowumbu na yo ya mobali, bibwele na yo to mopaya oyo azali kati na bingumba na yo. Pamba te Pamba te na mikolo motoba, Yawe asalaki likolo, mabele, ebale monene mpe nyonso oyo ezali kati na yango. Kasi. Akataki mosala na ye ya sambo. Yango wana Yawe apambolaki mokolo ya Sabata mpe asalaki yango. Okopesaka tata na yo na mama na yo lokumu, mpo ete oumela na bomoi na yo na kati na mabele. Okobomaka te, okosalaka ekobo te, okoyibaka te, okolobaka matatoli ya lokuta mpo na mozalani na yo te. Okolulaka te ndako ya moninga na yo. Okolulaka te mwasi ya moninga na yo. Moumbu na ye ya mobali to moumbu na ye ya mwasi. Ngombe na ye, ane na ye to eloko nyonso oyo ezali na kati na moninga na yo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Mibeko 12 ya lingomba. Tosa leta, pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso, ata na yo, esengeli olingaka bango kaka. Komela bangi to jamba te. Komela masanga ya milangwa te. Kobina te, kotala pe mabina te. Kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te. Koswana te, kobunda pe te. Kosala nkisi te, pe kokende epai ya nganga nkisi te. Futa mpako ya leta. Kokanga nkanda te mpo na moninga na yo, to kobombela ye nkanda te. Ndima mabe na yo liboso ya baninga. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mayi, kolia yango te. Bamakako nyonso kolia te, kolia nyoka te. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Sika tozongeli bayembi. Deuxième tour. Ndenge bokoyembaka nde boyembeli biso. kimia mpe mbongwana. Emmanuel, Mobikisi, Botami, Nkembo, Nkembo, Nkembo. Ayeli biso kimia mpe mbongwana. Emmanuel, Ye nde Nzambe kati na biso, tokumisa ke toyembela ye. Ayeli biso kimia ya seko, biso banso tosikwami. Ye nde Nzambe kati na biso, tokumisa ke toyembela ye. Ayeli biso kimia ya seko, biso banso tosikwami. Ye nde Nzambe kati na biso, tokumisa ke toyembela ye. Ayeli biso kimia ya seko, biso banso tosikwami. Ye nde Nzambe kati na biso, tokumisa ke toyembela ye. Ayeli biso kimia ya seko, biso banso tosikwami. Ye nde Nzambe kati na biso, tokumisa ke ye. Ayeli biso kimia ya seko, biso banso tosikwami. Mobikisi lelo abotami. Nkembo, nkembo, nkembo onowe. Ayeli biso kimia mpe mbongwana. Eleka ibovanga funguli suwafilisa saluki salanga fumu Yesu kutumanga kena ongako muna saluki salanga nzaya otsono kangetetele Keleka ivovanga fumu Yesu wafilisa saluki salanga fumu Yesu kutumanga kena ongako muna saluki salanga nzaya ontsono kangetetele Keleka ivovanga fumu Yesu wafilisa saluki salanga fumu Yesu kutumanga kena ongako muna saluki salanga nzaya ontsono kangetetele nzaya ontsono kangetetele efungwane tia kutu yo ya kongo monoka vene ya natazo ya longelu dikamvulu munzaya yo tombeke na kakatuka munzaya yo tombeke na vanza kakatuka otsono kangetetele efungwane kongo monoka vene ya natazo ya longelu dikamvuluzi munzaya yo tombeke na vanza kakatuka dikamvuluzi munzaya yo tombeke na vanza kakatuka nzaya otso efungwane tia kutu ye ya kongo monoka vene ya natazo ya longe munzaya yo tombeke na vanza ya longelu tombeke na vanza kakatuka tsono kangetetele efungwane tia kutu ye ya kongo monoka vene ya natazo ya longelu dikamvuluzi munzaya yo tombeke na vanza kakatuka ya longelu dikamvuluzi munzaya yo tombeke na vanza kakatuka. likambo liye limonana na mokili te yango na bino botika koto atupela azwa elembo na ye oyo akosalela Mikolo miye mibelemi. Ah, tango ekoki. Ah, tango ekoki. Nalingi nasala likambo liye limonana na mokili te. Yango najali kosenga bino Botika kosala masumu, moto na moto atutela. Oyo akosalela. Kolobi emibelemi. Tango ekoki, tango ekoki. Limonana na te, yango najali kosenga bino la masumu moto na moto atupela azwa ele oyo akosa Ata nasimbisaka na mokili nalingi nakamata napesa na oyo atosaka mpe mibeko mya ya toyokanaka na ekoki ye Nabeleli bana banga, nalingi natelemisa bokonzi bwanga. Nabeleli, nabeleli bana banga, bosimba mibeko byanga. Nabeleli, nabeleli bana banga, nalingi natelemisa bokonzi bwanga. Nabeleli, nabeleli bana banga, Bino na bino bolingana. Tata nasimbisaka na mokili nalingi nakamata napesa na oyo ayebi nga atosaka mpe mibeko mya Yawe ntango oyo toyokanaka na tata ekoki ye nabeleli nabeleli bana banga nalingi natelemisa bokonzi bwa ngai nabeleli nabeleli. Bosimba mibeko mianga. Nabeleli, nabeleli bana banga. Nalingi natelemisa bokonzi bwanga. Nabeleli, nabeleli bana banga. Bino na bino lingana. Bosomi bwa tata nasimbisa mokili, nalingi nakamata, napesa na oyo ebinga atosaka mpe mibeko mya Yawe oyo toyokanaka ata ekoki ye. Nabeleli, nabeleli bana banga, nalingi natelemisa mokonzi. Nabeleli, nabeleli bana banga, bosimba mibeko mianga. Nabeleli, nabeleli bana banga, nalingi natelemisa bokonzi bwanga. Nabeleli, nabeleli bana banga, bino na bino bolingana. Na eteni ya mabondeli ya bato misato mpo na pasi oyo mpe na mabota na biso ezala na lingumba donc baoyo lela likambo yango bango oyo Reverend Mihigo Theophile leka liboso mpe Reverend Reverend Geruduba Andre bino boya liboso bolelela biso epa epa. Soki mabondeli esili nde tata ye nde akopambola bana mpe akozwa makabo. Nzambi akenda kungwa mumboka na kwangi Kina kutuko Esangu kyame tambula. Tusamba munankumbwa se ye mwana ye tata mwana velela tata Nzambe tata mwanda velela papa Simon Kimbangu kiangani mama Mwilu kiawanga ngudi ya bana merci matondo anene papa beti mevutu na nge Nzambe ya moi bunge mike babeto mposo ya mobimba papa banda mpimpa mvimba ngimemonisa beti kilumbwa bubu ya lumingu kilumbwa nene ya luvundu betu bana bantu mekwisa sana kukumisa nge mpe kubaka bilembo na bajeton ina beta tambudila dia mposo ya mobimba ti betu kuma lumingu ya yambasi papa ya ntete betu melomba bolimbisi bubeteke bantu na nshantan kutuba kumona kuwa kuyindula kuniata kusimba nyonso ya mbina ntwala nge papa lola betu mbala nkama na nkama beteke ka bantu mokili yange etinda betike mokili mosha mpasi bitumba ke ya ngolo na moyini satana betike sumuka lumbu la lumbu ntango na ntango mawasa na betu yoyina papa betike didilange ntango yonso sukula betu betike kabana nzambi ya mawa beta dilanki na ntwala nge papa mokili mobimba niku niku lufwa nzala maladi bitumba meyala nsi bakina pere mevutuka zero ya motindo na motindo na luyalu na mabundu papa beta tini na wapi betike kana shantambe na nge nsusu ke vana kana memona kombe ke baka bana tolansha mapapa ake tina kana ve kombe kombe takanga betu mpi papa betike kusobumbala na nsha mapapu na nge bumba betu kombe kombe andina na zulu ke tambula ntango nyonso na kuzomba betu kashe papa vuvu na betike kamunge ilikila betu bosuke mawa na nge nzambi ya mawa nga ke teya betu ntango nyonso awa jeje kimeka to akosonga betu kimfumu na nge mebikala ntama mingi ve nge tapesa na bayina kozaba nge na bayina ke lunda nchiku e betu bayaya makutu beti mekangaka bakoton beti ke zola kolanda ve yina nge ke tubu mfumu kana ke na nchiku betu bayake na nchiku ve nkie yo na bete elomba ntango nyonso epesa betu mayele pesa betu ngolo pesa betu kikesa pesa betu bososoli papa betu koka kolandela likambo ya na molimo kasi na bonzoto ve. Kana beto landela yo na bonjitu beta kuma ve ata fiochi. Kana bete landa yo na molimo ya kososola bete takuma ti na nsuka. Yo yina papa mambo abeti ke lomba na nge ntango nyonso. Fete ya monene ya Noël beti media nitu beti mendwa makila ya nge Nkolo Yesu. Yo mekota na kati ya bantima na beto na kati ya banitu na beto yo paralyse ba maladi ya ke nyokola beto. Yo katula ba mvindu ya nyonso ke na kati na beto papa. Yo pesa beto ngolo kikesa sa beto kwa kosalela nge na kimia. Losako muna nge Nzambe beto melombo yala ba mabuta na beto na bisika nyonso ya bokele ngemba na nge yo kwa kovanda mingi ya kolomba kele papa kasi mayele mezanga ngeke tuba ntango nyonso nde beno simba kaka ntiko zola te bisala yo ina nde tanungisa beno. Papa sosolisa beto mayele ovandi ya mingi na kuwa ndinga ya ntango nyonso. Kimia na nge ya libela beti melomba munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Yesu mwana Davidi, Ufwenkenda mono idi anga lingalalanki uto manga meso mafwa ya mona fina i wi wa kya nzisa impo fwa meso kimona Ko Yesu umbwesadu muzola kwase ye mwana ye tata mwanda velela mwanda velela inge ye tata Simon Kimbangu Kiangani mungiza ku mutandu kilutidi bayetu bana bakunama bubakudia kiuvu kwa bamindele vonge kukadiye mbongo mungi utungile dibundu ngeyevo bantu bame bena yame ibausi batunga dibundu nkadi mbemba bunaka wabuna wonso no mundu wa kunemingi yovo watelenge nkumbu yangeye wakangama bankaka bazubwa bankaka bawafwa tandukia beto mbekizidi landila mana ye mfumo yisu yani vo mungiza myanzole nkumbu ya sedi ame yesonika vana mbulu zao nkadi ambemba bukamweni vo beto tukulendi wele kutukangile nganzi mafula nkutu mabakila kengimo bimbevo mpasi yenzomono za mpila mumpila kwa babana bakunemi tata Simon Kimbangu kya tata nkyantangu situwavuvame boboka bakuvisi dietiko beti kutusevela bubeti wavo betu tutataninge yeyi mwanda velela kadidi zabakenevo bana basambelanga mumpeve ya nlongo kabena nkutu yeka kumusuka ni umosi kukamutoka mukimwanda kadi bampangi zeto balongo kiba mfumo Yesu Petelo Yohani votutenge munkanda wangeye munatandukina buba kububombidila wakulumu na lulendo lwa kumubau bavova bavanga masivi mamu mampila mumpila munkumbu yangeye mwanda velela mbupapa nkibi kukondolo mubetwe kadi muna mwayenda idibundu dyakumwamo nzomono zituwokele angwe bimbevo papa nkyantangu situwavuvame nkyantangu nkumbu akuyizangu kamubetwe nkyanta sivo twatunge Yerusalemu yovo dibundu dyangeye Maonso no amoko mange yemeni na fwisa nkadia mpembe ntsoni. Lumbu kya nkaka nkutu Hizikiya wabaka mabela kansi ngeye waniakisa wankome na diaka bilumbu kumi mvula kumi yetanu vanna ntandu luzingu lwa yani. Papa nkibi kukondolo mubeto bana bangeye. Tala beto batubokolovo bakimbangise muna twele kadi. Nsiku kumi wa kutuvanika ewa kya lumingu tukiveni nkailu. Mbasi twiza kuyongolokela twiza kusadila twiza kusanisina. Bimbevo bya mantela bituwokele. Papa dodokolo kututangila ntalwa masumu kobonso widi munu wa kusakya kya kiselo kya nkendo. Bika watu vuvika tuka mutona temu kimwanda mbasi vo twabaka luvuva mumo kukuyongolokela ye kusadila. Tulekele minu voma tukondolo siwa kutukayila mo mbasi vonga mpemba kafusuke ntsoni boka bakuzeyi ko bayindama munankumbwa se ye mwana yenge tata mwanda velela. Emvuluzi kwange twizidi dowiza watufuluza. Emvuluzi kwange twizidi dowiza watufuluza. Mambo mengi matuzungidi maontsonge yozeyemo nguvu yoyo kufungila yo makasiko enza mpanga kwanda yena. Mambo mengi matuzungidi maontsonge yozeyemo nguvu yoyo kufungila yo makasiko enza mpanga kwanda yena. Na nkombo na tata mwana mpe tata molimo santu nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe na bakoko na biso nzambe na batata na biso nzambe na biso nzambe na bana na biso na bana na bana na biso. Kumisama papa. Yo kaka nde nzambe tata kolesu molimo santu yo kaka nde okaboli nzoto na opakisoloke lukelo Charles Daniel papa Dialunga na Kiangani Salomon papa Diangenda Kutima Joseph. Yo kaka nde okaboli nzoto na papa Zako Bituwidi Kiangani papa Mbenza Kiangani papa Joël Diangenda Kutima. Ekotikala libela trinité ekosila te. Motu nde akaboli nzoto na bino te bino moko bokaboli nzoto na bino mpo bosala mosala kati na mokili. Kolo toloba nini? Papa Dialunga na Kiangani Salomon yo kaka moto obengaki trinité boya tokita na mokili. Tozalisa moto na lolenge na biso na ndenge na biso moko. Kokita na bino banzambe na mokili ezalaki likambo na mokili. Nzambe na biso nini toloba? Ntango mpe ekoki ntango moto asumuki moto akomi nyama moto azali lisusu motu te mpo ete bozongisa biso na mitema na bino kaka yo papa Dialunga na Kiangani. Oponami mpe okiti na mokili otia nzoto na ekulusu na bayuda. Endimami te mpo ete ozongisa bokonzi na libota ya bayuda. Pamba te eponamaki bongo te il fallait mutu mwindo azonga na esika na ye. Olongoli bokonzi na bayuda ozongisi yango epai na biso. Oye na nkombo ya Dialunga na Kiangani nkombo na nkolesu ya sika mpo ete ozongisa mutu mwindu na esika na ye. Nzambe na biso batango nyonso ozali kosopa makila. Tozali kaka bato pamba papa na se ya ntango. Soki motu moko ya malamu azalaki mpo amise multiplier mbele bino banzambe bokiti te me bomonaki mokili motu malamu moko azali te. Komikumisa na biso ezali ya pamba soki makila na bino te. Bosukola masumu na biso bolimbisa mabunga na biso. Yo papa Diangenda Kutima olobaki ete nakolongola moto na kati na lifelo nakotisi ye na kati na paradis. Nzambe na biso bosalela biso bolamu na bino. Bosalela biso oyo bino moko bokanisa na ntina loposo loindu. Bozongisa biso na esika na biso ya yambo papa. Trois-quart oyo bobongisa na ntina na biso, tika tozwa. Bana na yo bazali kotungisama, koyonkwama na ntina na kotonga Yelusaleme na kati na pasi, pauvrete ya suka. Mutu mwindu azali na esika ya kozwa te. Biso pe ba kimbanguiste tozali bato tosalaka na ntina salaire te. Kasi na nyonso papa tozali kotonga Yelusaleme. Kanisa na mabunga na biso te, kanisa kaka na bolamu oyo obongisaka na ntina na biso uta ebandeli. Tia kimia na kati na mokili mobimba. Boloba mongongo na bino. Bino, oyo elingi bino esalama papa. Mois oyo tokoti ezali mois ya yo papa papa Dialunga na Kiangani. Boloba mongongo na bino papa katikati na mokili, mokili ezwa kimia, surtout mokili na biso Est. Tala pe Ukraine, Russie, tala pe kuna papa Iran, Amerique ezali koluka ka troisième guerre mondiale. Bino bolobaki tokoki komona te, tokoyoka kaka kasi tokomona te. Se tokomi komona papa masumu na biso, bolimbisa mabunga na biso po ete papa bokata mokano mutu muindu azonga na esika na ye tosepela. Papa atelemi na tribune d'honneur esika wana papa milimu mabe biso moko tovandi tozali kobundisa pe ye abunga tosepela abunga toseka ye lata mwana na yo oyo ekobima na kati na lolemu na ye papa ebikisa moko na moko na biso kimia mapamboli na yo papa epesa kimia mokili mobimba tosepela na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, tokomi ntango topambolaka bana. Tosengi baboti ya bana baleka liboso. Mpe tosengi na grande chorale de dirigeants bokotambusa biso ya mosala. Tosengi ba pasteur mibale bakuta biso mpo na mosala. Tobondela. Na kombo na bino misato ya bule Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Mosantu, yo nde Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa, mosala oyo banda na ntango ozalaki na Bayuda ezalaki mosala monene ya yo moko Nzambe kosala. Ntango bana babelemaki pembeni na yo, bato bapamelaki yango, mpe lelo biso tokokoka te. Yo moko okita osala, osala kati na biso, biso tozala baformalite. Mpe likambo yango tozosala eza ya yo moko na likolo, yo moko tia bilembo oyo ekoki kobundisa mokili oyo, mpo mokili elingi obundisa bato oyo baza na bilembo na yo. Yango biso tokosalaka formalite, ebandeli mpe suka, ozala mobateli na biso na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Santu. Tika toyoka liloba ya Yawe Tata Nzambe, Oyoka yo Isayele, Yawe Nzambe wa biso azali Mokonzi moko. Okolinga Yawe Nzambe na yo na motema moko, molimo na yo mobimba, mpe makanisi na mpe makanisi. Tika ete malako maye ngai nakolaka yo mazala na motema na yo, na ntina ete oyebisa mango na bana ba yo, mpe osolola mango na ntango bofandi na kati ya ndako, na ntango bozali na mobembo to na ntango bozali kolala to na ntango bozali kolamuka. Nkolo Yesu Kristu aloba ete, Bokeba ete botiola moko kati na bana mike te, pamba te nazali koloba na bino ete banze kuna na likolo bakotalaka elongi ya Tata na ngai tango nyonso. Tata na biso kuna na likolo Alingi ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana, soki nani akoyangela mwana moke na nkembo na ngai, akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete apambola bango. Bayekoli bapamela bango. Yesu amona bongo, asilika, aloba na bango ete, Botika bana mike baya o mboka na ngai. Bopekisa bango te, pamba te Bokonzi ya Likolo ezali mpo na bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyamba Bokonzi ya Likolo lokola mwana moke te, akokota na Likolo te. Azingaka bango na maboko, apambola bango, atiaka maboko likolo na bango. Toyangani awa biso banso liboso ya Tata Nzambe mpe liboso ya bato banso mpo na kopesa bana oyo na Tata Nzambe mpe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata mpe bamama mpo na likabo euti na Tata Nzambe. Tika bo babokola malamu bana oyo, balakisa bango makambo ya kobikisa milimo na bango, mpe batinda bango tango nyonso epai ya Nkolo na biso Yezu Kristo, oyo azali ndeko monene ya bana. Na nkombo ya lingomba mpe na nkombo ya lingomba ya Nkolo na biso Yezu Klisto, nazali kotuna bino mibale mibale liboso ya Tata Nzambe, bondimi ete bana na bino bazali likabo euti na Tata Nzambe mpe bokobokola bango kati na bolingo ya Tata Nzambe uta bomwana na bango? Bondimi bongo? Ingeta. Na nguya ya Tata Nzambe mpe Molimo Mosantu, bondimi solo ete bokokolisa bana kaka na nzela ya Nkolo mpe boko mpe bokobongisa bizaleli ya bino nyonso na kati ya bandako na bino na makambo na bino manso ete bana bazala kaka na etamboli elamu kati na Nkolo ya biso Yezu Klisto. Bondimi bongo? Ee batata na bamama, toyambi bino na lingomba lya Nkolo na biso Yezu Klisto, oyo azali mobateli malamu, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tika Yawe apambola bino mpe abatela bino. Tika Yawe amonisa bino elongi na ye mpe apesa bino ngolu na ye. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino, apesa bino kimia. Tobondela. Tata Nzambe na, Tata Nzambe na likolo, Tata wa biso banso, totondi yo mpo na likabo opesi na bana na yo. Sunga bango babokola bana oyo na botosi mpe bolingo na yo. Pambola bango na bandako na bango mpe tika ete babongisa makambo na bango kati na bandako na bango mpe bayeba, bayebisa ezaleli elamu ya Nkolo ya biso Yesu Klisto oyo bana bakoki kolanda awa na se. Tata Nzambe, yokela biso na tina ya bana oyo, sunga bango na mabe nyonso ma mokili, batela bango mpe yo moko mpenza yebisa bango na bolingo bwa yo mpe kobikisa na, na bomoi kati na Nkolo na biso Yesu Klisto, Mwana na yo na bolingo. Bongisela bango esika awa na se mpe na likolo mboka na yo. Tosengi nyonso na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tika mapamboli ya Nkolo na biso Yesu Klisto mpe bolingo ya Tata Nzambe mpe bosungi bwa Molimo Mosantu ezala na bino uta lelo kino lobiko na lobiko. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana na Molimo Mosantu, tokomi na eleko tozwaka makabo. Yango tosengi batata selo mpe bamama selo boya mpo tosala mosala wana. Fliki otambusa biso. Na kombo ya Tata totondi yo papa. Kokosala banjelu oyo ya likolo opona biso bato oyo ase mpo yo Nzambe ovandi mpe na biso bato. Ndenge bayebisi biso na mokanda ya Nzambe ke Nzambe akokita kovanda na Yelusalemi ya sika na bato na ye, baoyo bakoyeba ye nde bato na ye, bana na ye. Yango bana basani etambolaki ya pamba mwa meya meya na kati. Batunaka yo mituna, yo moto pamba oyo okotonga lingomba na nini? Olobi mbongo na ngai eza bato. Soki ozwaka mbongo na bango oyo ya mabe mbele esila kala papa. Otutaka tolo oyebi bien ke yo multipliaka mbongo na yo na batu na yo pe ba generation nionso. Yango tosengi opambola esika tokobomba yango pe misala oyo ekosala. Opambola bango batu batamboli ba nzoto na biso papa eza malamu te nzoto ya maladi esalaka te. Pesa biso pe ofongola mitema ya bato ya malamu, ba koko na biso, bana na biso, ba ndeko na biso mibali, basi, soki bapesi biso bato ya mitema malamu oyo oloba, tokokoka kokanga motema te mpo totonga lingomba na yo. Yango tosengi papa une fois de plus obatela ba nzoto na biso soki eza makasi, kimia na mosala ekosalema ekende liboso na oyo elakelaki biso. Soki totongi Yelusalemi te, tokozwa mapamboli te, me ekoyo tozotosa mpona kotonga, pesa biso mpe bachance ya kozwa mpo totonga Yelusalemi, tozwa mapamboli. Tosengi na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu, amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokomi na esika oyo tozali kozela mpo na koyoka Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba nini, azali na volonte nini mpo na biso. Alors moko na moko awa kotia matoi na ye mpe kovanda kimia. Troisième lecture ezali na Nehemie. Nehemie chapitre 1 verset 1 à 3. Néhémie chapitre 1 verset 1 à 3. Tokotanga yango na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Moto ya mokanda elobi boye: Sango na ntina na Yelusalemi. Maloba na Ehemi, mwana mobali ya Akalia, nde tata na ye. Na mobu ya 20 ya bokonzi ya Aritakisezisi, na sanza ya Kiselivi, wana nazalaki nano na Size, mboka mokonzi. Anani, moko kati na bandeko na ngai, ayaki elongo na bato mosusu uta na Yuda. Natunaki bango sango ya Bayuda oyo babikaki mpe batikalaki wuta na bowumbu, mpe sango ya Yelusalemi. Balobaki na ngai, Bayuda oyo babikaki mpe batikalaki uta na bowumbu bazali kovanda kati na etuka ya Yuda mpe bazali na pasi mingi mpe na soni makasi. Mir ya Yelusalemi etondi na madusu. Ebebisami na moto. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, tango na yo oyo yo olobaka na kati na mutu yango oyo ekoki. Tozali kobenga presence na yo mpo oloba na kati na biso, mpo biso banso tozali na mposa ya koyoka yo, ya koyeba eloko nini ozali kobongiselaka biso mokolo mwa lelo. Biso tozali bato, yo Nzambe zala liboso, zala mpe nsima, mpo ete otambwisa biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, batata mpe bamama mingi toyaki mwa nsima, totangaki na Psaume 85 du premier au troisième verset, totangi mpe mibeko zomi ya Tata Nzambe na Exode 20 du premier au 17e verset mpe tosukisi na 12 precepte ya lingomba na biso. Awa boye touti kosilisa kotanga na Nehemie chapitre 1er verset 1 à 3. Nakanisi Mingi tozali na makanisi ya ndenge na ndenge mpo na oyo ezali kosalema awa. Ezali envoûtement te, ezali nde problème ya miso nde ezali kosala pasi. Tata Molimo Santu ako Bokende na interpretation ya ndenge na ndenge te po toyebi biso ba kimbanguiste tokozalaka ba Likambo tolingi kosolola awa ezali ya botongi ya Nkamba Nouvelle Jerusalem. Nde likambo monene tovandeli awa mpo na koyoka. Lokola Tata Mfumu Mbanza Nkolo Yesu alobaka ete banda ya kala nde osukisi na ya sika. Yango nde tokobanda na psaume. Psaume oyo biso totangi ezali bana ya Kore. Bana ya Kore nde bayembaka nzembo wana. Bazalaka groupe munene, mais bana ya Kore bazalaka ndenge bazali kotangela biso à peu près 3 na kati na bango. Kombo ya moko Asir, kombo ya mibale Alkana, Kombo ya misato Abiazaf. Bango nde bazalaki koyemba na kati na tempelo. Mokonzi na bango azalaka Aman. Bango mpe bakomaka ba musiciens mpo na koyembelaka Tata Nzambe na kati na tempelo. Bango mpe bazalaka libota ya Levi. Levi nde moto apesamelaka mokumba ya bonganga na kati na Israele. Nzembo oyo bana ya Azaf, bana ya Kore nde bazali kosala histoire ya kokumisa Nzambe, ya kokanisa oyo Nzambe asalelaki bango. Mpo na nini? Parce que bazalaka na buhumbu. Bana ya Israël bazalaka na buhumbu na Egypte. Kuna Nzambe ayaki kokanisa, akaniseli bango, abimisi bango na bowumbu. Nzambe atalaki masumu na bango te, ayokelaki bango mawa, alembisaki masumu na bango nyonso mpo ete bakende kozwa mokili oyo bango na yango. Mokili yango il faut batunga yango, nde mokili ya Canaan oyo tozali kobenga mikolo oyo Palestine. Yango wana batata na bamama bazali na esengo makasi mpo likambo oyo Nzambe asalelaki bango, oyo bango bakokaki kosala te, me Nzambe ayokeli bango mawa, atangeli bango masumu te, alimbisi bango, atambwisi bango, bakei kokoma na mokili wana ndenge bakomaki, ndenge tozali koyoka ba recitation oyo bazali kopesa biso à tout moment. Yango wana batata na bamama soki bakendaki kokoma na mboka wana, ezali nde na ntina na mawa ya Tata Nzambe. Ezali na bolamu na bango te, ezali na makasi na bango te, me makasi mpe bolamu ya Tata Nzambe ndenge azalaki kolinga bango. mpo aponaki bango libota wana mpo ete batambwisa nkombo na ye na mobimba. Soki bakomi na kati na mboka wana na boyokani oyo Nzambe apesaki bango na kati na nzela, fo basalela yango. Boyokani oyo Nzambe apesaki bango na kati na nzela ezalaki nde mibeko. Objectif ya Tata Nzambe ezalaki ete bango batosa ye, batosa Tata Nzambe. Batosa Nzambe mosusu te. Nde bakendeki na boyokani wana. Lokola bakomaki na kati na mboka wana, bavandaki kino mokolo mwa lelo, ndenge tozali koyoka bisika na bisika, makambo ezali koyokanaka malamu kuna te. Mpo na nini? Mpo banguna ya Tata Nzambe nde bazali kotiaka mbeba na kati na bango. Raison pour laquelle Nzambe ntango apesi bango mibeko ezali ete bango basalela mibeko wana, bazala na Nzambe ye moko, bazala na Nzambe mosusu te. Makambo oyo tozali kotanga na Exode 20 Verset ya liboso ti na 17e verset ezali kolakisa Tata Nzambe azali kolakisa mabe oyo ezali na kati na moyini Satana. Mpo ye moyini Satana akoki kotosa Tata Nzambe te, akoki mpe kosalela ye te. Mabe oyo ezali na nde Tata Molimo Mosantu kopesa bango mpo ete bayeba ete Tata Nzambe Molimo Mosantu azali ye moko, azali moto mosusu te. Basalela kaka ye. Kosalela ye ezali ndenge ya kozala calme, kozala na kimia, kozala na botosi, kozala na boyokani, kozala na bolingo, mpo ete ye Tata Nzambe azali bolingo. Donc mibeko oyo bapesi biso, bapesaki bana ya Israël ezali nde savoir vivre en société. Soki moto oyo azali kobatelaka mibeko oyo azali civilisé, aza na civilisation makasi na kati na ye, moto oyo azali évolué, azali kokesanaka na bato oyo balati bizaleli ya moyini Satana, bazali kosala makambo lokola banyama, bazali lokola bazali kosala makambo lokola bandeke, lokola basoso, bien lokola nini. Moto oyo azali civilisé ayebi kokesanisa eloko, akomona ete eloko oyo ezali mabe, eloko oyo ezali malamu. Ndenge bateyaki biso dimanche passe mpo na koloba ete mibeko nde morale malamu, akoki koluka bitumba epai ya moto mosusu te, akoki mpe kolukela moto mosusu makambo te, mpo azali na respect ya moto wana, parce que ayebi ke moto oyo akelamaki na Tata Nzambe, ngai mpe nakelamaki na Tata Nzambe, ntina nini nakoki kolukela ye makambo wana? Ezali botosi te, batata na bamama. Mibeko, moto oyo azali kobatelaka yango azali moto civilise, azali moto oyo azali na bolingo na moto nyonso, mpo na kati na Nzambe akoboya moto te, akoboya moto te. Na kati na Nzambe azali kolingaka moto nyonso, parce que moto oyo Nzambe nde akelaka ye. Moto yango azali composante ya trois personnes en Dieu, Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Mosantu. Bazali na kati na nzoto na ngai, bazali mpe na kati na nzoto na yo. Alors ndenge nini nakoki kobatela banzambe oyo bazali na kati na ngai? Nde bapesi ngai mibeko, bapesi yo mibeko mpo ete osalelaka yango. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu bazala na kati na ngai, natambola malamu, nakosala mabe te. Mabe ezali nde moyini Satana. Soki nakamati sikoyo mabe ya moyini Satana, nasangisi yango, wana ezali nde sangisa sangisa, c'est-à-dire nazali kosangisa Tata Nzambe na moyini Satana elongo. Nzokande Tata Nzambe azali kolinga makambo ya ndenge wana te. Makambo wana ezali nde mabe. Lokola yango ezali mabe, nde Tata Nzambe azali kozala liboso na ngai, liboso na yo, mpo ete otosa, natosa, tokoka kotunga, tokoka kovanda malamu, tokoka kobongisa makambo malamu, oyo moyini Satana akende mosika 1000 kilomètres à l'heure. Nde na ntina wana Nzambe azali koluka tozala na nzambe mosusu te liboso na ye. Mpo soki tozali na nzambe mosusu liboso na ye, ndenge tolobaki, ezali nde kosangisa makambo. Ntango nazali kosangisaka makambo, ntango yo ozali kosangisaka makambo, alors wana ezali kobela te, tozali kotutanisa bato mibale mitu. Ou bien nasalela Satana ou bien nasalela Nzambe. Moto na moto apona sikoyo ndenge nini akoki kosala. Nzokande Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Mosantu bazali na kati na biso, bazali koluka bomengo na biso, bazali koluka bisengo na biso, bazali koluka nde bolamu na biso. Yango wana bazali koloba na biso tobatelaka mibeko mpe tosalelaka yango. Yango wana batata na bamama, moko na moko atia mibeko na kati na poche na ye, atambolaka na yango na kati na motema na ye, mpo ete Tata Nzambe azala na kati na ngai, Tata Nzambe azala na kati na yo. Ntango likambo ya mabe ezali koya, ye nde akointervenir. Akoki kointervenir ndenge nini soki nazali kokangisa Satana na kati na ngai? Wana ezali malamu te, batata na bamama. Touti kotanga mibeko 12 ya lingomba. Mibeko 12 ya lingomba epesameli biso mpo ete etambwisa biso, ezali kokokisama na kati na molimo. Soki nazali kobatelaka yango, yo mpe ozali kobatelaka yango. Donc molimo azali na kati na ngai, molimo mpe azali na kati na yo. Yango wana bazali koloba ete kosala boyi te, kosala boyi te, kosala boyi te. Mais soki nakei sikoyo kosalaka ba Lingumba aboyi makambo ya ndenge wana. Soki nakei kosala bakisi, sikoyo nasangisi Tata Molimo Mosantu na bakisi wana. Litomba na ngai ekozala te, litomba na yo mpe e moko na moko engagement zwa malamu position na yo ezala malamu mpo ete okoka kotambola malamu ozwa oyo tata molimo santu azali kovandisaka biso na kati na lingumba soki boye te ekozala nde mpasi mingi nde na ntina wana mabe ezali na kati na biso tata molimo santu azali kosenga biso ete Tokende kosanza yango, tosanza mabe oyo tozali na yango na kati na biso, na kati na mitima oyo tozali kosalela mpo na kobebisaka lokumu ya Tata Nzambe. Mpo soki nazali kosalaka masumu, lokumu ya Tata Nzambe, Tata Molimo Mosantu ezali kobeba. Ntango ezali kobeba, nde bapagano sikoyo bazali kofingaka Tata Nzambe Molimo Mosantu na ntina na ngai, na ntina na yo. Ntango bazali kofinga Tata Molimo Mosantu na ntina na yo, litomba na biso ekozala te. Tozali nde bato ya libebi. Moko na moko azwa position na ye malamu. Awa tozali kokende liboso awa boye, tozali kokanisaka makambo oyo esalamaka le 6 juin 1921. Yango nde toponaki makambo oyo nyonso. Lokola makambo oyo toponi mpo na kokanisaka Le 6 juin oyo ezali liboso 2026 nde moko na moko azali kokanisa ndenge nini nakokota na esika ya ndenge wana, yo mpe okanisaka ndenge nini nakozala na kati na esika wana. Awa boye touti kofete fete ya mbotama Nkolo Yesu, Papa Dialungana Kiangani Salomon. Azwi eloko nini na mbotama na ye? Yo mpe ozwi eloko nini na kati na mbotama na ye? Ngai soki namibongisaki, yo mpe ozwi likambo. Lokola ozwi likambo na kati na molimo na yo, makasi oyo ebebisaka Jerusalema ya tango wana, Nkamba ya tango wana. Nazali koka, koka, kotambola ndenge nini? Nazali mpe kokanisa ndenge nini? Yango wana batata na bamama, moko na moko akanisa kotambolaka na kati na mibeko, ezala ya lingomba, ezala mibeko ya Jerusalem, ezala mibeko oyo Tata Nzambe apesaka na Moïse. Soki tozali kotambolaka na biloko ndenge wana, ezali armement très fort oyo ekoki kolonga na moyini Satana. Totangaki lisusu mokanda ya Nehemie. Nehemie na chapitre na ye Ya liboso, verse ya liboso tosukaki na verse ya misato. Ezali information oyo Nehemie azuaki ntango bazalaki kuna na Nabuchadnezzar, mokonzi ya province ya Yuda, province ya Yuda oyo bavandaki na kati na Jerusalem. Apanzi makambo, abebisi makambo. Lokola apanzi makambo, abebisi makambo, Akamati bato bakei na bowumbu. Lokola bakei na bowumbu, bamosusu mpe babikaki, bakendeki bowumbu te. Bamosusu mpe bakimaki, mpo ntango ye azwaki bato wana, akei na bango na, na bowumbu, nde atikaka moto na ye na Jerusalem, na Yuda, Gedalia. Gedalia nde atikalaka lokola moyangeli ya bato oyo batikalaki na Jerusalem. Me babomaka ye. Ntango babomi ye, baoyo mosusu batikalaki na, na Jerusalem, na Yuda, bakimaka, bamosusu bakendaka na Egypte. Nde esika wana bazali koyebisaka biso ete Na papa prophète mosakoli Jeremie bakamataka ye na makasi bakendaka na ye na Egypte. Mpo na nini? Lokola babomi mutu ya nani wana, bakanisi ete oyo wana akoya akoya koboma biso, nde bakimaka. Nzuka nde esalamaka ndenge wana te. C'est pourquoi ba tata na ba mama tango bango batikali Bamoni ke Jerusalem ebebi, bakei ko envahir Jerusalem, ba piller biloko nyonso, mur ya Jerusalem oyo ezalaki wana babuki-buki yango, etikali na madusu oyo ezali busantu. Me ndenge nini biloko oyo esalema boye? Basepelaki te. Me lokola kimia ekotaki moke, nde tata Anani na bato mosusu bakendaka mpe na Babiloni. Bakutanaki na, ne, na Nehemi. Nehemi azalaki mosali Na gouvernement ya empereur oyo totangi awa, bakombo na bango ezali mwa pasi mpo na kotangaka yango. Azalaka mosali monene, azalaka kotala bato oyo bazalaki kosalisaka mokonzi. Ye mpe azalaka na pouvoir ya kopesaka mokonzi kopo na ye ya masanga, mpo mokonzi azalaki kolinga masanga mingi. Mokolo moko, ntango akei kopesa mokonzi kopo ya masanga mpo ete amela, mokonzi a constate que attitude na ye ezali malamu te, nde atunaka ye, me nazomona yo malamu te, mawa mawa yo ya nini? Me nazala na mawa te ndenge nini? Kuna na Yelusalemi, makambo nyonso ebebi. Ngai nakoki kozala na esengo awa ndenge nini lokola makambo na ngai, makambo ya ba ebebi kuna na Jerusalem? Nde Nehemie asalaka. 445 avant Jésus-Christ, avant Nkolo Yesu. Lokola ezalaka 445 avant Jésus-Christ, na sanza ya nde azuwaka information wa bandi kosala sikoyo ba demarche epai ya mokonzi mpo ete azwa ba document ndenge nini ya kozonga kuna ake oyo Nabucodonosor abebisaka. Mokonzi mpe ndenge azalaki kolinga ye, azalaki mosali serviteur na ye, aboyaki te. Ye mokonzi mpe azalaki kaka meme na confiance na Jerusalem ya kuna, nde apesaka ye mikanda. Ntango azwi mikanda, mati nzela akei ti na Jerusalem na mois d'août ya 445 avant Jésus-Christ nde Nehemie akomaka na Jerusalem. Abombaka secret na ye wana, azalaka na bato mosusu me ayebisaka bango ndenge Nzambe alobaka na kati na ye te, ndenge mpe makambo oyo mokonzi empereur ayebisaka ye mpo ete akende kosala kuna na Jerusalem te. Abombaki. Ntango akomi kuna na butu-butu, atelemi, abandi kotambolaka mpo na kosala introspection, c'est-à-dire kotalaka ndenge nini Jerusalem ebebi. Bato oyo bazali kuna na Jerusalem bazali lisusu kosala makambo ya Tata Nzambe te. Ezala nini na bapagano bazali kokota na bachambre oyo ekokaki kokota te. Lokola desordre ekotaki, esepelisaki na ye, atamboli butu mobimba. Ah, en tout cas malamu kosala boye, kosala boye, kosala boye. Nde ayaki kosangisa bandeko na ye nyonso, apesi bango compte rendu ya makambo oyo azwaki epai ya Nzambe na makambo oyo azwaki epai ya empereur mpo na ko reconstruire Jerusalem, mur ya Jerusalem. Ntango ayebisi bango, bozali komona mpasi oyo biso tozali na yango, Jerusalem nyonso ebebi. Ebongo soki Jerusalem ebebi, biso tokozwa mapamboli ndenge nini? Yango wana bango batelemaki, balobi, lokola olobi makambo nyonso oyo, biso totelemi, tozali kotonga. Bakataka ndai, bakati ndai mpo na kotonga Jerusalem na bango. Ntango basali ndenge wana, babandaki misala na mois d'octobre novembre, misala ya mur esili selon information historique. Misala wana esili, bantu basepelaki, basali mpe fete monene mpo ete Jerusalem sikoyo ezongi na ndenge na yango. Basalaka fete wana na kolia na komela. Ye Nehemie asukaki esika wana te, nde asangisaki bato, ateyi bango makambo ya bolingo, ateyi bango makambo ya bolingo mpo ete bato balinganaka, mpo Nzambe alingaka bolingo, Nzambe alingaka bokabwani te. Me ndenge nini bino bokabwani, bozali kokende ba mosusu kuna, ba mosusu kuna, bozali koyokana te? Nehemie ateyi bango. Ntango ateyi bango ndenge wana, bato basanganaki, bayaka eloko moko. Nde na ntina wana, batata na bamama, loba ya kala, biso tozalaki na bowumbu. Toyebi biso banso ke tozalaki na bowumbu, touti na esika moko ya pasi kosala ete biso tolongwana. Nde Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu asali manso mpo ete biso tolongwa na bowumbu wana. Anyokwami mingi Mwilu kia wanga nzitani, ezala bankoko na biso oyo basalaki bowumbu maki mingi na ntina na likambo yango, na ntina ya sika oyo etungama. E Tata Simon Kimbangu alobaka na bankoko na biso na ntango wana ete na pasi tonyokwama, mpo ete bana na biso baya kosepela. Bana, c'est-à-dire bana ya Afrique baya kosepela. Ntango azali kolongwa na akendeki kosala boloko na ye, nde ayebisi mama Mwilu Kiawanga, mama Nzitani, alobi mama Marie, batela likambo oyo natiki yango na maboko na yo, kobebisa yango te kino elaka oyo Nkolo Yesu apesaki ngai ekoya kokokana. Na ndenge nini elaka ya bonso? Lokola azalaki na botosi mingi epai ya mobali na ye, epai ya Nzambe na ye Molimo Mosantu, wanga abatelaki, abatelaki eloko yango. Ntango abateli eloko yango, ba moyini Satana azali kobundaka mpo ete eloko wana akweisaka yango te. Mwana mwasi abundi bitumba 38 ans na Satana mpo ete yo na ngai mokolo mwa lelo toya kozala ndenge tozali boye. Position na ngai, position na yo, malamu nabongisa yango. Mama abundi mingi ti na ndenge toye kozwa ba independance na kati na Afrique mobimba. Na ntina na likambo wana, Nkolo Yesu asololaki na Tata Simon Kimbangu oyo atikaki epai ya mama Mwilu Kiawanga Nzitani. Kasi biso lelo ba tata na ba mama tokanisa likambo ya ndenge wana, tobatela likambo oyo, tobebisa yango te. Lokola esalama mboka Ba mindele baye kovanda na kati na mboka oyo, bapanzi mboka oyo, ba piller biloko ya bankoko na biso, biloko kutu moko na kati na bango akufaki ta, soki tata soki mama Kitangulwa akufaki na lisasi mpo na likambo oyo. Me sikoyo biso lelo tokoka kobebisa likambo yango te, mpo likambo oyo mingi bankoko na biso na batata na biso bamoneli yango mpasi. Tokoki kozala na conscience ya malamu mpo na kobatelaka yango. Me soki tozali kosala makambo mosusu ezali malamu te. Ntango totangi makambo ya Nehemie, babandaki kosala mosala, me banguna na bango batelemaki. Basanabalata, Sanabalata azalaka moto ya Horoni, mpe Tobiya, Tobiya azalaka moto ya Amoni, mpe Gesheni azalaki moto ya Arabi. Batelemelaki misala wana. Mais ba tata Nehemie bayebisi bango, bino bozali na likabo na kati na likambo oyo te, biso nde tokosepela. Sikoyo ba tata na ba mama tozali kokanisa na kati na biso bangesoni, batobiya, basanabalata bazali te. Soki biso tozali, litomba nini tokozwa? Tokozwa ata litomba moko te. Malamu moko na moko akoka kokanisa kozonga na kati na bercail. Likambo esalemi ndenge nini? Na l'an 2002, tango Assemblee generale esalamaki awa, Papa abimisi resolution mpo na kotambwisa lingomba, kotambwisa kotonga Jerusalem ya sika, totambola ndenge nini ya sika. Mingi bapalanganaki, mingi mpe totikalaki na biso ezali kotambola malamu te. Nde na ntina wana tozali kose azali koyebisa biso na ntina na likambo yango mpo ete tokontinue moke mpo na kosukisa mateyi. Jejeki à vous l'antenne. bameba onso Twiza twakwanda bankwala twayilika Lutala nkangu watusisila masemeto Waumeni mwangana Teno lupelanga resolution Lwanzulwa lulwanzulwa Mono kimbangu kiangani te Bakotolo kwa mingena Baleke bameba onso biza twakwanda bakwala twayilika tutala ntango masemeto waumeni mwangana kwala kwala ya lulendo kwa mono yena zabisa kilongo mono ya pewaso kuna ya pewasalu kwa masemeto eno kalakalako kwala kwala ya lulendo kwa mono yena zabisa kilongo mono ya pewaso kuna ya pewasalu kwa masemeto. Batata na bamama, tolandi nzembo. Ntango likambo yango esalamaki, mingi mingi tokendeki, mingi mpe totikali. Ntango totikali, position na biso ezali anti position kimbanguiste. Mpo na nini? Mpo na Bakendeki na bizaleli na bango. Bazali koloba ete kuna na Nkamba eloko moko ekosalema te. Nzokande makambo ezali kosalema, bandako ezali kotongama, ezali kobima na mabele lokola mayebo. Ebongo sikoyo ngai moto nazali awa esika bandako ezali kobimaka lokola mayebo, nazala lisusu na position ya Satana? Ezali bongo te, batata na bamama. Makanisi na biso ezonga sima ya Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzembo wana ezali koloba, azali kobenga bato nyonso, biso bato ya masumu, meme oyo tokendeki, meme biso bato totikali awa, tozali na kati na masumu. Azali kobenga, alobi boya. Na ntina nini? Parce que mosala oyo batikili ye mpo ete asala na kati na lingumba, na kati na ezali koluka bato, me tozonga na kati na berkay, na kati na te, totika masumu, totika kosala mabe, totunga Jerusalem ya sika. Yango nde biso. Yango wana batata na bamama, soki lelo nazali na kisi, soki lelo yo ozali na kisi, c'est que nazali ko combattre Tata Molimo Mosantu, yo mpe ozali ko combattre Tata Molimo Mosantu. Nzuka nde azali koloba na kati na nzembo wana te mvuala lolendo ezali na kati na maboko na ye, nde mvuala wana ezali kotambwisa makambo ya mokili mobimba. Me soki sikoyo nalungwe na nakokende epai ya Satana, nakozwa te, nakozwa nde libebi, liwa. Lokola Tata Molimo Santu azali na bolingo na ye monene mpe makasi mpo na biso, tala asalaki awa, abengisi bato nyonso, asali mesure de grâce oyo biso tokendeki, oyo tozwaki bitumbu ya ndenge na ndenge, na ntina ete toya kosangana na kati na esika oyo totonga Jerusalem ya sika. Ndenge yango babebisaki yango epai ya bamindele na ntango wana. Ba papa mvuala baye kovanda, bamoni te tokoki kotika mboka na biso boyi te, malamu tosala makambo nyonso ezali esengeli mpo ete totonga Jerusalem ya sika. Ezali nde mboka ya likolo eye na kati na mokili na mabele oyo, mpo ete biso tosangana na kati na mboka yango, tokoka kosepela moko na moko. Tolongwa na esika ya mabe oyo biso tozali kozalaka, tozonga na kati na maboko ya Tata Molimo Mosantu, ye nde akosepelisa biso. Totonga Jerusalem ya sika mpo ete tozwa mapamboli na ntina ya kosepela. Oyo etikali batata na bamama, Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, akoka koteya moko na moko na kati na biso oyo ezangaki, apesa yo, apesa mpe ngai, mpo ete tokoka kotambola na ye elongo na kati na bolingo, mibeko mpe misala, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Totelema, tobondela. Tatu wetu udi mu diulu, banemeke dina diebe, bukelenge buebe bulue, benze pa buloba bu muudi musue, bu mudibu benza mu diulu. Utupe tshitupa tshia bidia bietu bia buatshia-buatshia lelu, utulekelele mabanza a malu mabi etu, bu mutuakamana kulekela badi netu mabanza a malu mabi. Kutufikishi kudi mateyi, kadi utusungile ku bubi, bualu bua bukelenge ne bukole ne butumbi bidi biebe tshiendelele. Mu dina dia Tatu, dia Muana ne dia Nyuma Muimpe. Amen. Nzembo ya bato banso. Kemba ikemba muna mvuluzi kadi Nzambi kevunanga ko 2 3 Kemba ikemba muna mvuluzi kadi Nzambi kevunanga ko muna salu Kikavana. kwa beto imuna mwena minkembo mieto kemba ikemba muna mvuluzi kadi nzambi kevuna ngako muna salu kikavana kwa beto imuna mwena minkembo mieto mumvuluzi ilandanga fulukia mekia kubama kadisa lukiandi kena kya mpasi beni voinunga siya kemba vuvuisanga siyanu nguswa voinunga siya kemba vuvuisanga siyanu nguswa mumvuluzi ilandanga fulukia mekia kubama kadisa lukiandi kena kya mpasi beni voinunga siya kemba vuvuisanga siyanunguswa voinunga siya kemba isanga siyanunguswa. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, lelo mokolo monene, mokolo ya Yawe, mokolo ya 31 mpo na sanza oyo ya mitano, sanza ya Mai mobu mwa 2026, dimanche le 31 mai 2026. Tolandi na bokebi nionso mateyi mapesameli biso na Papa Reverend Tshibola Dibeya Hubert. Ye azali conseiller national pe responsable ya soiree spirituelle awa na siège international Nkamba Nouvelle Jerusalem, ville sainte. Mateyi abongiseli biso na mikanda misatu atangeli biso loyembo ya Dawidi ya 65 nzela ya yambo kino ya misatu. Aleki na mokanda ya mibale ya Moize mokapo ya 20 nzela ya yambo kino 17. Mpe atangeli biso mibeko 12 ya lingomba na biso. Asukisi na mokanda ya Nehemia, Nehemia, mokapo ya yambo, nzela ya yambo kino ya misato. Psaume de David 85, versets 1 à 3. Exode, chapitre 20, versets 1 à 17. Lecture de 12 préceptes de notre chère Église et Néhémie, chapitre 1, versets 1 à 3. Tokei naba communiqué. Communiqué ya Fareki, direction nationale ya pardon ya Paki, direction nationale ya Apaki Nkamba ezali ko rappeler na batata nyonso ete tomibongisa malamu mpona nsinsani monene tokozala na yango Apaki contre Afki omokolo mwa dimanche le, 10, le 7 juillet le 7 juin 2026. Ba chefs de camp na ba presidents sectionnaires tobongisa kimbelekela ya malamu pona po tosala mosala emonana, Nzambe na biso asepela biso tozua mapamboli. Signé le president national Diacre Mavinga Vangu Mav. Direction ya Ecole biblique ezali kobenga ba tata pe ba maman bakotanga na noviciat 31e promotion bamonana lobi lundi le 1er juin 2026 na bureau ya Ecole biblique na ngonga ya tongo sima ya nsinsani ya mazout. Baye pe bakomami nanu te bango Bamonana kaka lobi lundi mpo na kobongisa ndenge ya kobanda session na bango. Signé Reverend Wumba Mbundu Diambu, conseiller national. Na lotomo ya tata nsungi ya nzila mfumu wa Mbanza papa Andre Mbenza Kiangani esengami na bana classe nionso, bana kelasi nionso oyo bazali na charge na ye, charge ya papa Mfumua Mbanza, tango bozali kozua conge ya grande vacances, mwana nionso akozala retenu na colonie de vacances epayi ya ye moko papa Mfumua Mbanza. Yo tata, yo maman oyebi ete mwana na yo azalaka na charge ya papa Mfumua Mbanza, kotinda ye epayi mosusu te soki ozui charge soki te okozua charge ya mwana na yo libela na libela signe papa Maswangi Mambu Alphonse. Direction generale ya Fareki ezali ko rappeler na bana Nkole nionso ete kolala na kolamuka mikolo ezali kopusana mpo na fete na biso ya le 2 juillet. Na yango, likambo ya 20 dollars ya cadeau phare, date limite ezali le 20 juin. Mbongo ekoma na Nkamba na cabinet ya tata mokonzi wa bule. Mpe tokomisa bakombo na biso kuna na bureau ya Fareki oyo ezwami pene ya atelier ya Papa Mpanzu ya Faki to na bureau ya cabinet oyo ezwami pene ya bureau ya protocole. Mbongo ya 10 dollars ya misala, bikateli nionso tobosana yango te ndenge tosalelaka tango nionso. Signé Reverend Kibangudi Kiakalankazi Andre, President general. Direction generale ya UJKI epesi ba programmes oyo tokosalela. Mardi le 2 juin 2026, nsinsani ekosalema, kasi mbongo wana ekozala epayi na bino moko mpo na preparation ya le 4 août 2026. Mardi le 9 Juin, nsinsani ekosalema nde mbongo ekotikala na ekotindama na direction generale. Mardi le 16, nsinsani mpo na ko renforcer nsinsani international oyo ekozala le 23 juin 2026. Mbongo wana ekotindama na direction generale. Mardi le 19, ekozala na operation 10 dollars ya tole par jeune. Mpe na nsinsani international kaka na date oyo. Komisa mbongo na yo na bakonzi ya UJKI ya ba ressorts na bino. Mardi le 28 juin ekozala operation latisa nganga Nzambe eloko nionso oyo okokoka kosomba mpo na nganga Nzambe, exemple, chaussettes, singlet, chemise, polo, etc. etc. Signé le président national Léon Kisilumeso Nsituvuidi. Communiqué epai ya batambwisi ya UJKI na ba camp mpe ba section nde bazali ko rappeler ete tozali kopusana malembe malembe na fete na biso ya ba jeunes oyo ya le 4 août 2026. Tosala mpenza makasi mpe molende mpo na kokokisa maye manso masengamaki na biso oyo etali bikateli, kobanda bikateli ya Direction nationale mpe Direction generale. Bolandela manso ndenge esengami na mikanda. Signé le President national Leon Kisilumeso Nsituvuidi. Direction nationale ya groupe de volontaires kimbanguiste pour Nkamba ezali koyebisa na ba membres banso ete lobi lundi le 1er juin 2026 tokozala na réunion monene na pokwa na ngonga ya 17h. Banso tozala mpona koyoka programme oyo tokosalela mpe makambo mosusu ya ntina mpona oyo tokosalela na 2027, donc na fete na biso ya le 12 février 2027. Boyoki mpe boyei malamu na bino banso. Signé le président national Walembo Christopher. Direction nationale ya bana banganga Nzambe awa na Nkamba, Yelusalemi ya sika ezali kosala rappel ete mardi pe samedi nionso reunion ya bana banganga Nzambe, bana bakengi, balongi, baselo pe ba pasteur ezalaka na, na tongo sima ya lokumu ya Nzambe na biso pe ntinsani ya mazout nde banso tokokutanaka na tribune ya moke ya preski pour 15 minutes seulement. Deuxièmement, bikateli ya 15 novembre 2026 esi eye, ba chefs de camp bazali dejà kotambola, etikali bobele sanza moko tozala mayele. Chantier tobosana te misala pe ezali kuna mingi. Cadeau phare ya 2026 ezali, ezali Tobosana yango te, toyaka na liyangani mpo toyeba nini tokopesa biso bana ya banganga-nzambe. Tokozonga lisusu nsima te, biso nde tokosepelisa Nzambe na biso. Boyoki ma mpe boyei malamu na bino banso. Signé le president Ville Sainte Jean Mulundu Bernard. Liyebisi epai ya batata mpe bamama selo wuta na les quatre camps ya Nkamba, section Nkamba, ba pèlerins mpe ba volontaires ya Dungi na Luenda mpe ya Nkendolo ete tokoleisa residence numero 1 O'mokolo mwa mardi le 2 juin 2026 na sima ya programme.